Amen, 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 amen. Mama Kiese azongi lisusu na plateau. Mama Kiese azongaka kaka mpe Mama Kiese ntango ayaka kaka na masolo ya bien. Bien aimé, toza na ntango akosala comédien te. Naye liboso na bino mpona kolobela eloko moko na préparaka déjà avant bamois, na prépara yango na mois passé. Bien aimé, nalingi nalobela munene ya Nzambe, ministère ya Nzambe oyo asalaki mokili, atunaka na ye mutu te, oyo azalaki na conseiller te, oyo azalaki na yaya pembeni te, oyo azalaki na mama pembeni te, oyo akela nyonso avant banda kokele. Bien aimé, azalaka mpe akozalaka mpo na mikolo nyonso mpe mpo na ntango nyonso. Ye wana oyo babengi mokonzi na mapinga, soda oyo atambolaka na munduki te na maboko, oyo asimba mokili mobimba na loboko na ye kaka moko ya nguya, oyo avandi na trône ya Nzambe Tata. Ye wana oyo tokoki kobanga. Bien-aimé, nalingi napesa lisolo moko. Eza lisolo te, bien-aimé, mais tolingi tosolola. Eza eloko oyo miso na biso emonaka, oyo ezobomaka mpe mabala, oyo ezofaire souffrir bana, oyo ezofaire souffrir bamama na kati na bandako, pasi oyo ya bomama. Bien-aimé, lelo tozali na mokanda ya Isaïa 40 verset 12 tina 13. Toza kaka na deux verset kaka na zwi mpo yango ekita vraiment kino na se, mais oyo akolinga tanga akoki kotanga, comprendre ministère ya Nkolo. Bien aimé, nazotanga liloba na Nzambe. Comme habitude natangaka te, mais lelo vraiment nasepeli natanga mpona bocomprendre nini oyo ngai nalingi naloba. Isaïa 40 12 à 13. Na likolo ya 12, Bible elobi boye: Yawe azali mokonzi ya likolo na se. Nani asi ameka kilo ya mai nyonso ya ebale na maboko na ye? Nani asi ameka monene ya likolo na liboko na ye, na loboko na ye ya kofungwama? Nani asi atondisa mabele nyonso ya mokili na kantine na ye? Nani asi ameka bangomba ya minene na ya mike na kilo? Na kiti na verset 13. Bien-aimé, nani akoki koyeba makanisi nyonso oyo ezali na molimo ya Yawe? Nani moninga na ye ya motema oyo ya basanda, oyo akoki kopesa ye toli? Gloire à l'Éternel. Nani akoki kopesa Nzambe toli? Nani akoki komeka bangomba na kilo? Nani akoki komeka mai na ebale? Nani moto akoki kosimba mapata? Bien-aimé, lelo na ye na lisolo oyo ezali kotalisa biso manque ya confiance to confusion totale na baboti. Baboti yango ezali banani? Ezali mpe na baboti ya basi, bamama mpe mosusu baoyo bazocomprendre liloba Nzambe te, bamikotisa mpe na confusion. Ezali mpe na batata oyo baza position, bamikotisa mpe na confusion. Tata nakolobela tata oyo akongolaka bana na ye, na tata oyo abwakaka na sud, abwakaka na nord, abwakaka na est, abwakaka na Inde, abwaki na Afrique, abwaki na Asie, abwaki na Amérique, abwaki na Europe, abwaki na Afrique. Ye wana tata lelo nga na kolobela mingi. Bien aimé, Mama Kiese ayaka koloba mabe mpo na bato te, mais ayaka kaka mpona amema bato na nzela ya botosi, na nzela ya kobanga Nzambe mpe na nzela malamu. Balingami, confusion na baboti mpo na bana. Ah, bien aimé, Psaume 139 16, Bible ezali koloba na biso. David, roi David alobi: na kati na libumu ya mama nazalaki na makila ya pamba, Yawe, yo oyebaki ngai. Nkolo ayebaka mwana na makila ya pamba. Bien aimé, mokolo mwana akɔtaka na libumu ya mama, Nkolo ayebaka ke eza na semence moko etikali. Nalingi nalobela tata oyo azalaka kaka na baplaisir sans frontière. Ba plaisir na yo ekitaka kaka elongi nyonso yo omoni etie beauté. Bien aimé, oluli mwasi na beauté na ye. Oke na mwasi na makambo nyonso, omemi singa mpe molai. Olesi ko continuer ko traverser na singa wana, suka suka nango tata okamati singa wana yo obandaki, okati yango katikati, obungi nzela. Ba tata, nakolobela nanu ba tata oyo babuakaka buakaka buakaka bana, sima nango nakokota na ba tata responsable. Bien aime ba tata na Yesu, tolingi bino mingi ba tata. Na jardin d'Eden, Hallelujah, oboyaki mbuma oyo Eva apesaki yo te. Malgre oloba na Nzambe ke eza mwasi oyo yo opesaki ngai, ye nde apesi ngai mbuma. Me Nkolo apesaki yo mibeko na jardin d'Eden. Alobaki na yo ke mbuma wana kolia te. Me esengo ya komona mwasi pembeni na yo esalaki ke papa olia mbuma. Oliaki mbuma. Oliaki mbuma papa. Tango yo ole mbuma, balobi ke na jardin d'Eden, Adam azalaki kaka na Eva oyo alongwaki na mopanzi na ye. Mais papa, respecte pe Eva. Eva wana oyo alongwaki na mopanzi na yo, tata, eza pe Eva wana amemaki yo lisusu 9 mois na libumu. Aye kobimisa yo pu soki na zambe, soki na maternite, soki na nzela e, soki na mutuke, oyebani kutu te kobotama wapi. Me mama wana tango aboti yo na nzela ozangi moto akokata yo motolo, me mama wana amemaki yo kino na ndako, a se tracasser. Tango asili kobota, ta mosusu mama mosusu mpe aza na eloko ya kolia te. Papa, lelo olingi ko respecter mwasi te. Naye koloba na ba papa mpo na confusion oyo tozali na yango. Tata ozali kolinga mwasi esika nionso yo olekaka. Tata o supportaka kolala sa mwasi te. Tata o se controlaka te. Tata omipesaka respect te. Nzoto na yo ekoma public. Nzambe mpe tango apesaka semence atalaka te. Nzambe apesaka na ye kaka mpo yango eza likabo. Ndenge alobaki na Abrayami ke bokende, bobota mbuma, bosala nionso oyo ngai na permettre bino mpo na libota na Nzambe ekola. Mpo na libota ya Jacob ekola bien aime, esengelaki mabala ezala, esengelaki bana bazala bien aime. Soki tozali kotala na genealogie ya Jesus ndenge babotamilaki na ndenge babotamaki bien aime, wana ezali ministère tokoki kolanda yango te. Levitiki 6 azali kopekisa musoto. Mais biso lelo ba tata oyo bazangi position, tata oyo aboti mwana na ye, azo coucher na mwana na ye, azo bota na mwana na ye, siko mwana wana akobengo nani? Mpo na nini tata akutani na mwana na ye, mwana oyo abuakaka? Abosani ba mbula ya mwana ye abotaka. Abosani ke partout ye akendaka atikaka bana. Balingami, bien aime, mokili ezali moke. Mokili eza moke. Lelo tozali awa na Europe. Nani ayebaka un jour tokokoma Europe? Tozali awa na Europe, ba misusu ba wuta vraiment na ba mboka, na ba mboka vraiment kote mwinda ezalaka te. Kote television ezalaka te, kote bakangaka ba mpuku na ba mboloko, esika bato mosusu bawuta, balekani bato babotama na Luanda, balekani bato babotama na Congo Kinshasa, balekani bato babotama na ville ya Kabinda, mais bango balekana bien aime bato bawuti mboka, ba mbokatiens. Balekani na poto, baye kovanda pe na poto, bazali pe kosala mosala na Nzambe awa kaka na poto. Tata se concentrer s'il vous plait. Na tango yo oyebi ke tango olekaka okushaka na Antoinette, respecter bana ya age. Na tango yo oyebaka tango okendaka Luanda otikaka mwana, respecter bana ya mike. Na ntango yo oyebi na Kongo Kinshasa obota bota bota bota, respecte. Awa na Poto, na sud, na ouest, na nord, otikaka na yo kaka semence. Donc yo okoma na yo soso. Même soso, ntango abwakaka maki na ye, aprotegeaka yango, mais yo oprotegeaka eloko te. Donc otikaka kaka semence wana. Na ntango yo otiki semence, otiki souffrance na mutu oyo yo otikili semence. Est-ce yo kopambolama lobi? Okopambolama te. Baboti ya bana, batata ya Yesu, totala rétroviseur. Tala mwana mwasi wana, ta mosusu vie na ye ezalaki mpe ntango sikoyo ye kopesa ye mwana to ye kopesa ye bana. Batata pesa position, babota batala te, bazali na ekobo ya koloka. Bien aimé, ozali kobota, oyebi kozali incapable, motikaka kaka bisika nyonso. Yo omoni, oyebi ke soki natikali kosundola ye, nazali makasi na kowangana wangana, mais Nzambe bawanganaka ye te. Na ntango yo ozali kosala mabe butu mpe na moi, bien-aimé, batata, Nzambe azali na likolo, ayebaka banzela yo olekaka, ayebi mwana wana yo bwaka. Lobilobi mwana wana kokoma joueur, lobilobi mwana wana kokoma ministre, lobilobi mwana wana akomi pasteur, lobilobi mwana wana akomi prophète. Nzambe aelevaka bana oyo babwakama. Bien-aimé, batata, bose contrôler. Ntango mosusu yo moko tata oke kobala mwana ngo te, mais mwana nkazi na yo, na nsima na yo, ya babana na bino, bana bazali kobala na. Bien-aimé, mpo na nini baboti contrôle ezali te? Mpo na nini bakomisa bamama mbeto hôpital? Mama akóma na ye mbeto hôpital. Mama aza lisusu na respect te, mwasi aza lisusu na respect te. Nani azosambusa mwasi? Yo kaka Adam, yo kaka Adamu tozosambusa mwasi. Ah, batata, bose concentrer. Batata, bozwa responsabilité. Nakiti na partie mosusu. Bien aimé, batata, bofungola matoi, boyoka. Tata, oboti bana mibali, kokanisa te ke lobilobi bana mibali wana bakosunga yo. Tomona mpe bato mpe babota bana mibali, balukaka bana mibali, bazwaka bana mibali. Bien aimé, babota bamiyibi, babota bavoyous, babota baassassins, bakuluna, baoyo babetaka bango même na bandako. Ntango mosusu ozali na mwana moko kaka ya mwasi na kati ya ndako, mwana wana comportaka très bien. Batata, eske nani asala déjà mutu tata nini oyo ayebi ministère ya Nzambe? Awa touti kotanga, nani asi ameka kilo? Komeka kilo ya zelo te, kotia zelo ya mokili oyo na kantini te, kotia mapata na maboko na yo te. Tata, mapata okoka kotia yango na maboko te. Même mopepe, yo koka kokanga mopepe? Bien aimé, même mopepe ya pamba eza na nguya moko te. Mutu moko te azali na nguya ya kokanga mopepe. Mutu moko te ayebi mopepe kote ewutaka, mutu moko te ayebi mopepe kote ekendaka. Ezali ministère. Bien aimé, mokolo mwasi na mobali basanganaka, balingami, mwana ntango akitaka ezalaka ministère. Eza Nzambe moto amonaka semence wana. Yango wana bozali komona ezali na bana mosusu akoti na libumu ya mama, na mikolo ya moke abimi, asopani, makila esopani. Bana mosusu baza bana malédiction. Tata, ozali na malédiction ya kotambolaka tambolaka. Nzambe atali mwana na ye: non, mwana na ngai akoki kosouffrir te, po ese semence wana bapesi ye ezali semence ya malamu te. Semence wana faut ebima. Mwasi asali avortement, akomi na double souffrance. Yo tata, porte disparaît. Yokanisi okopambolama, okopambolama 20 bisika nyonso yo kotambola, okokóma lokola Kaye oyo alakilamaka mabe. Jamais okoka kosimba vie. Oyebi kaka ke na ntango na sente mwasi, mama na ye kuna tikali kose tracasser. Mwana mwasi wana ata ayebi kobondela te. Bien aimé, maloba eza na puissance, po ete mokili esalamaka na liloba. Mokili na Nzambe esalama na liloba. Bien-aimé, batata, bose contrôler. Yango wana bozomona batata mosusu, vie na ye emarchaka te, même na Europe, même bisika nyonso. Olongwe na Afrique, tika nakende Afrique du Sud. Tant que obosani nyonso yo osalaka ya mabe, okodévelopper jamais. Okoki komata na yo avion, atterrissage ekozala mpe na problème. Okoki kokita na yo na avion, mais vie na yo ekozala médiocre. Bien-aimé, batata, batata na Yesu, batata na Yesu, nini kaka mwasi azala sacré na maboko na yo? Bien-aimé, mwasi azali instrument ya kosakanela te. Bana baza bainstrument ya kosakanela te. Mwana azali lipamboli. Ezali na mutu moko abota te, azali koluka bana. Bien-aimé, ezali na tata mosusu abota te, azali koluka bana. Mais Nzambe apamboli yo, Nzambe apesi yo semence. Semence wana, ole oorganiser yango. Semence wana, ole ozala nango esika moko. Otangaka kaka nakomi na bana 12, otangaka kaka nakomi na bana 6, na otangaka kaka nabota bango na Gabon, nabota na nini, na Benin, nabota na Angola, nabota. Otangaka kaka. Bien-aimé, ozelaka kaka mokolo bana wana bakobala. Soki mpe mwana yango adindami ke nalingi kaka namona tata abota ngai, biso bamama komi tozalaka bizengi, totangaka soyi. Mwana na ngai soki amoni tata na ye te, akoya kokufa. Akokufa te au nom de Jésus. Na couche na ye, na savon na ye, na lipa na ye to na paquet ya miliki, akokufa te. Bondela Nzambe, kitisaka mwana na yo na maboko ya Nzambe. Bapapa, botika confusion na ye na batata oyo babomaka mabala, baoyo batiaka bamama mal à l'aise likolo abota basi. O tata, est-ce yo osala déjà mutu oyebi ministère ya Nzambe? Ministère ya Nzambe, oyebi yango? Oyebi mutu ndenge akɔtaka na libumu ya mama? Ezali mwasi moto azokomipesa bana wana to semence ezowuta epai na yo? Ah, batata, bozala mpe na manière, bozala na respect, borespecter bana basi na bino. Okei kidikidi kidikidi kidikidi, azobota bana mibali te. Lobi okei kozwa soki Madalene, okebota bana basi. Olongwe na Madalene, okomi na Antoinette, okebota bana basi. Olongwe na Antoinette, okoki kozwa Kiadila. Kiadila boteli yo mwana Matiombe ya mwasi mpe ya Matiombe. Soki balobaka yango ndenge nini, soki prématuré, soki nani balobaka na français, okakani na ye. Lobilobi omoni koto semence ezali malamu te, oke kozwa lisusu soki nani yo okozwa, oke kobota kizengi. Mpo na nini? Mwasi na yo na kati ya ndako apesi yo bana kitoko bekelamu. Bana wana, lobi okolatela bango veste, okosenga soki groupe électronique oyo bokoka kosenga, oyo bokoma kosenga bana. Ntango obwakaki bango mpo ete bazalaki bana basi, oyebaka valeur na bango te. Mais tata, soki oyoki kaka mwana azobala, okomi vraiment tata, omisombeli costume. Bien aimé, batata, boyoka soni, boyoka soni. Batata, boyoka soni. Tika mwana wana bala. Mama wana asouffraki na mwana na ye na banoko ya bana babalisa mwana na bango. Yo zala na banzela na yo ndenge okontinua kaka kotika na sud, na nord, na ouest. Banda kaka kotika, mais fimbu na Nzambe ekozala likolo ya bomoi na yo. Batata, basi baza eloko ya kosakanila te. Mwasi wana, ntango mosusu ovanda na ye 30 ans, mwasi wana ovanda na ye 50 ans. Lelo bato basimbi makambo eza bana basi. Lelo bato basimbi makambo eza bana basi. Ntango mosusu obota, oza na posa bana mibali, ozotala te ke moninga wana abota bana mibali, abota kutu bana ya bizengi, abota kutu bana mitu esalaka te, abota bato bamelaka diamba, bana mibali bao babetaka bamama na bango. Yo ozokende kolukaka bana mibali, otikali kosundola bana na yo ya basi na mama na bango. Mama aleki na souffrance. Bien aimé, naye koteya mutu moko, mais naye kocondamner mutu te. Naye koteya mutu moko, bien aimé, naye kocondamner mutu te, nazocondamner mutu te. Nayebi mama moko azalaka na bana na ye ya basi. Mama wana alobaka. Mama wana azalaka mpe motema malamu, mama ya boboto. Mama wana alobaka me kamemi mpe mama yango azwaka mpe menace te mpo na bana na ye. Eloko ye alobaka, tanke ngai nabota bana na ngai misato, bana na ngai misato oyo naboti ya basi, nakozwa mpe bana na ngai ya mibali lisusu misato, baoyo ngai nakozala na bango bana 6. Batata, oh, bomelaka nini? Bomelaka bitatila, bomelaka lungwila, bomelaka mbamvu. Boyebi mbamvu? Mbamvu ezali masanga oyo basalaka na masango. Bomelaka masanga ya ntsamba to diamba? Bose drogaka mpo na bobanda koloba n'importe quoi mpo na bana. Mwana aza lipamboli euti na Nzambe. Bien aimé, tata oyo yo sundola bana, lobi lobi bana wana yo bwakaka. Soki oyoki mwana moko azobala na sidi, babandi koluka yo na baparenté, na bato oyo bayebaka, bazalaka bacamarade na yo, baye kodécouvrir yo. Tata, soni te? Obandi mpe kopesa mitindo, obandi kopesa mitindo. Bien aimé, mwana na nga ava bala, mwana aza lisusu ya mwasi oyo asufraki te, mwasi oyo obwakaka. Sikoyo ekomi mwana na ngai, mwana na ngai ndenge azobala. Yo okomi kopesa mitindo, yo okomi kopesa mitindo. Yo nani? Banoko, nayebisi bino, bato ya boye botiaka bango à l'écart, mpo noko, ntango yo niokwamaki, tata mwana wana azalaki te. Banoko, faut bosololaka na baleki na bino to na bana nkazi na bino. Omoni, mobali soki asundoli bana, aboyi bana, alobi ke bana wana nakobokola bango te mpo bazali bana ya basi, koniokwama na yo te. Belela Nzambe, Nzambe oyo apesaka bango na mai na makila ya pamba. Roi David alobi na Psaume 139 16, na makila ya pamba ayebaki bango. Yo nani oyo yo kotelemela ministère ya Nzambe? Bamama, eza na mama moko azolela na ntango oyo mobali atiki ye mpo na bota bana basi. Eza na mama moko akufi na ntongo na lelo mpo ete abota bana basi. Tikake Nzambe apambola bana na yo, tikake Nzambe apambola yo. Mama, simba bana na yo ndenge soso asimbaka bana. Soso ya mobali ya solo abwakaka na ye, me yo simba bana na ye. Mpe na ye koloba na batata, batata oyo bozala kobokoli mwana na yo, yo moko obandi kodévierger mwana na yo na ndako, obandi kovioler mwana na yo na ndako, ozali koyela mwana yo moko obota bacadeaux mpo na odévierger ye. Yo moko tata okomi kolula mwana yo obotaki. Ah, ça c'est n'importe quoi. Bandoki, eza malamu te. Batata ya bandoki, faut bobongola mitema. Eza normal te. Boluka Yesu. Soki boluki Yesu, batata, bokobika. Nazoloba yango, nazoloba na batata responsable te, nazokosololaka na ntango na batata irresponsable. Me eloko nga na koyebisa bino, bozela fimbu na Nzambe. Makanisi na bino nyonso, ntango ozokolinga mwana mwasi, oyebi ke mwana mwasi wana aza déjà na bana mibale na maboko, oyebi ke bana mwana mwasi wana aza déjà na bana 4 na maboko, aza na bana misato na maboko, oyebi ke okozwa ye na charge te. Tata ya motema mabe, bongola motema. Ozwi lisusu, oke kobakisela ye lisusu mapasa. Oh, batata, tosenga nanu mawa na Nzambe. Batata, boyokela nanu bamama mawa, boyoka nanu mawa. Mwasi aza instrument ya kosakanila te. Bien aimé, mwasi akoma instrument ya kosakanila mpo na nini? Bamama oyo bazolela na ntongo ya lelo, Nzambe aconsoler mitema na bino. Mama oyo babwaki na bana na ntongo oyo, motema na ye ezwa consolation. Yebaka mabe oyo babandi kosala bamama, lifuti na bango ekozala mokolo moko. Bamama na Yesu, bokangama na Yesu. Yo mama oyo ozali kolela, se contrôle. Peut-être batikila yo bana 4. Eza na bamama mosusu ezalaki na bolingo na ye te, abota mwana tata, mwana tata, mwana tata, mais bacirconstance ya lokuta ya mibali ekomisi mwana mwasi wana lokola mwasi ya ndumba. Mais azali na ye mwasi ya ndumba te, akanaka yango te. Azotia motema: Pierre, ndenge aye kolinga ngai, lobi lobi tokozala libela na Pierre. Ntango mwasi azwi kaka zemi, akomi mabe: o ozali na libabe. Mais ntango alingaki ye, libabe amonaki yango te. Tata, ntango olingaki Mayamba, omonaki libabe te, mais ntango Mayamba azwi zemi, omoni kakomi na libabe. Tata, bongola motema, Yesu azali kozonga. Milengela, bien-aimé. Soki yo komilengela te, ekozala malamu. Wana mokanda ya Matie ezali koloba na biso: nakosala nini nabungisa nyonso ya mokili oyo mpo na hériter na royaume ya Satana? O bien-aimé, bamama na Yesu, bamama oyo tozali kolela, bamama oyo bazali koniokwama. Mwasi azali wenze te, bien-aimé. Mwasi azali wenze ya kokota kobima te. Mwasi azali ebale te ke mutu nyonso ayoki mposa kosukula, asukula. Bien-aimé, mwasi azali manteau te ke na ntango ya malili mutu nyonso alata. Bien-aimé, respecte mwasi, respecte mwasi. Toza na posa valeur wana, tozali na posa valeur, toza na posa valeur. Bien-aimé, toza na posa ya valeur. Pesa mwasi na yo valeur, pesa mama bana na yo valeur. Même na bana na biso bajeune garçon, esika bino bozali, na ntango bokoyoka maloba oyo, ezali ngai te moto nazoloba. Nasengaki na Nzambe apesa ngai inspiration lolenge nini nakoki kopesa toli. Boyebi yango, mama Kiese ayaka na toli, ateyaka, apesaka toli, abongisaka mpona bao bazokweya. Bien-aimé, batelema. Nzete batelemisaka yango ntango ebandi kokola, ntango ezali kotengama, batiaka yango makonzi, batiaka yango basinga mpona ekoma tout droit. Gloire à l'Éternel. Matière nini esalaka mwana, bien-aimé? Matière nini esalaka mwana? Tata nini ayebi matière esalaka mwana? Yo mama moboti oyo yobota bana ya mibali, oloba kaka naza na posa ya bana basi, okozwa mpe mwana mwasi yango te. Na murmuration, okozwa mwana ya mwasi te. Matière oyo papa azali na yango, soki ezali ya bana mibali, mama okozwa kaka bana mibali. Matière oyo tata azali na yango, soki ezali kaka ya bana basi, okozala na mot à dire te, po ete mama osala nanu mwana te. Yo moko mama moboti, obota mwana bana na yo, omema bana na yo 9 mois, oboti 4 garçons, oboti 6 garçons, ozali kolela mpo na mwana mwasi. Na ntango ozali kotiola molimo na Nzambe, okobotaka mwana ya mwasi te. Alleluya! E bamama na Yesu, nani ayebi ministère esalaka mwana? Nani ayebi ministère ya mwana? Nani akoki kokɔta na makanisi ya Nzambe? Nani akoki kokɔta na makanisi ya Nzambe, bien-aimé? Halleluya! Nani asi ameka mai na kilo? Nani asimba déjà mopepe ya pamba? Bien-aimé, mopepe na mai eza eloko moko. Mopepe emonanaka te, mais mai quand même emonanaka. Oyo azali na nguya ya kosala mwana, oyo azali na ministère ya kosala mwana, amona molimo na Nzambe esika elalaka, azwa mai na maboko na ye, atambola, asimba yango banda une minute. Alleluya! Nani yango akoki kotia mokili oyo na mutu? Papa, ye otia mokili na mutu, bisika nyonso okenda koza incapable. Osombaka ne savon ya mwana, ne elamba kaka ya 1 dollar. Ntango mosusu mpe moto azosente bato, ozalaka kuta ata na eloko te, kwanga na yo kutu ya pamba ya kolia ya pasi. Mama, Nzambe azali kotala yo. Papa, yo bwakaka bana, Nzambe azali kotala yo. Mutu oyo aboti te akoloba nini papa? Eza na tata mosusu aza na mwana mwasi te, aza pe na mwana mobali te. Ezali na ndeko moko ya mwasi na ye ko encourager yo. Obota mwasi te, obota pe mobali te, mais lelo na ye koyebisa yo, zwa Yesu papa na yo, zwa Yesu nionso po na yo. Soki kobota eko dependre na Nzambe, soki po kobota te, gloire à l'Eternel. Komitungisa te ndeko na nga mwasi to mobali, ko murmurer te ozanga bokonzi ya lola. Ebele pe babota bana ebele ebele bazua pe bokonzi ya lola te. Ebele pe babota sangisi bana basi na bana mibali, ba tata pe bazala heureux te, ba mama pe bazala heureux te. Sorte nionso Nzambe apesi yo ya bana na kati ya ndaku, pambola Nzambe. Na ye ko encourager mama oyo akota nano maternite te, kota maternite spirituelle. Nzambe akopambola yo, Nzambe akozala na yo tango nionso. Soki oboti mwana mwasi, azalaka mwana ya mama. Mwana soki azwi zemi azalaka mwana ya mama, alongwe ya papa. Mais mwasi soki azwi libala, mwana soki azwi libala, mwana wana akomi mwana ya papa bien-aime. Ba tata bobongola mitema. Oh, tomilengela baba, tomilengela ba mama, tomilengela baba, tomilengela o mokolo Yesu akozonga, akokuta kondima Yesu e. Tomilengela baba, tomilengela tata, milengela, luka elongi ya Nzambe. Oboti bana basi, sepela. Tala nanu ndeko wana oyo aboti te. Tala nanu ndeko wana oyo alelaka mikolo nyonso. Toli nini yo kopesa ye? Oh, ba mama na Yesu, ba tata na Yesu, tika ke toli oyo eteya biso nyonso. Na nga moko pe, tango na bongisaka, nga moko pe nazalaka na kati ya oyo na bimisaka, nazui dejà part na nga. Ezo ko encourager nga makasi liloba oyo. Mama oyo okozwa liloba oyo, yebaka yango oza na nguya kosala mutu te. Tata oyo akolanda message, oza na nguya ya kosala mutu te. Yo oyo okendaka lokola mopepe Kaini, okosimbaka mopepe na maboko te. Maki ya nioka basimbaka yango te bien aime. Na tango ozali ko continuer kosimba maki ya nioka, okodaye. Nzambe ya lola apambola biso. Gloire à l'Eternel. Nga mama Kiese yaya na bino, nga mama Kiese mama na bino, nga mama Kiese mwana na bino, napesi toli po ete eza ministère Nzambe apesi ngai. Napesi toli, oyo akoyoka ayoki, oyo akobwaka. Apocalypse 7 alobi, Apocalypse 2 alobi, oyo azali na matoyi ya koyoka ayoka. Tata ya virgule, papa ya virgule 0, 0,0, naye koyebisa yo, kangisa bana mpo nokweya na ekobo te na bana yo oboti. Pe naye koyebisa ba tata oyo bobimaka na bana ya mike, eza vraiment bino bato bozo violer bana na bino, eza pe bino bato bozobotisa bana na bino. Obotisi nano oyo oza na ye na ndako, mokolo mosusu oke botisa pe oyo obwaka. A suivre tomilengela. Hallelujah. Nga mama Kesa, Fondation Tosangana, natiki bino. Fondation Tosangana, misala ezosalama na Angola. Hallelujah. Bosabone na Fondation Makiese, Tosangana. Gloire à l'Eternel. S'abonner na kanali ya Mama Kiese mpona tosala mosala ya Nzambe ensemble, mpe mpona tosala mosala ya baveve. Mosala ya baveve na bana etike eza mosala ya Mama Kiese te, eza mosala ya Nzambe. Mama Kiese aza na kompani te, mais Mama Kiese azwa engagement, yo mpe zwa engagement ta kaka na mwana moko, Nkolo akopambola yo. Amen.